sindika busolo na busolo to mesana ko ba mwana mboka ange kashila asabongo mungamba na bino pona ko ba bino mai makolikana mboka ya Kongo na busolo to zawa na na kosala musala penza na busolo elongo na bino to kosala penza makambo kitoko pambate biso nde ba ya bino bino pe ya biso to sito mesana kibonde ko na biso motako kata zate mwana mboka ange kashila mesana bongo ko pesa bino basango na ndenge ya busolo basango obolingaka pe na ngonga obosibo mesana na mwana mboka ange kashila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp eza wana pona kobenga na za wana pona bino bino pe boza wana pona biso matondo mingi na bandeko nyonso bazwindinga toli baku ya kulanda tsindika busolo na bomesana to mesana bikobeta masolo ya mboka mena busolo esana kaite to pusana epai oyo makambo ngwe koleka po ete makambo ile ka ndenge to baka na busolo to nga ka kulukuta te uko makaka epai o makambo ngwe koleka na ndenge na kolobana bino boye to binga ka bato nyonso pe biso nyonso to bima lokola ba ponela kibiso ronsa malonda o azali mokitani ya nanga azamo kitania nanga boyebi nanga eloko nanga sala lelo ba ekotila biso ronsa to benga ki moto nyonso abima na nzela pona ko manifester ko boya ndeko na biso ronsa o batili biso na seni wana ezali ki pona ete kolakisa demokrasi et se koti le peuple d'abord ne biso ba tutu pesa ka bibonga soki to biote foyo kata soni longwa kende mais esala ki biso pasi na pouvoir les peuples d'abord ba policiers bazo comprendre tes rôles na bango izaranini ndeko na biso général Kasongo o esungi biso te pambate oza incapable de gérer même la police na yomoko ordre zo pesa mabanane bazo pesa ordre yomoko éviter ordre pesa mi minduke betami pourquoi marche za la ki pacifique et ça li passe pe sonier et la ki sikai ozo ko raté soki ngai wana ya engagé kanga songa na ngai na sala démission pambate marche wana ezaki marche moko fo sala dégaté ezaki marche moko Bazaki ne sengo pa mate pouvoir ezaki ya population, pouvoir ezaki ya peuple. Peuple a telema lobi te ya boyi ronsa. Mais bino, bo telemi, na mapinga ou bo sanye te la police ezaka pou na kobate la population pe biloko na bango. Mais yo, o sali en sécurité na kati ya marche, ko ke konsekize mou nani marche te. Tan mou soko lo banazo kwa kizo, men akizo pa mate yo nde mouto talaka la police. Men denge nini, bango bazo indengi sa yako beta mindu ki lo kwa batindi bango na este, isali pasi. Denge na nago lo ba wana zana kati ya hôpital, ya mama moko wa telemaki alobite aboyi ronsa eza pouvoir na biso to pesaka to tambola to yebisana bato to yebisana tata mokambikolo to boyi ronsa me kokamwa na kasi ya marche wana mama zwaki lisasi awa eza ba jete eza ya film ete yango nde nalingaka busolo mpona kolakisa bino makambo ndenge elekaka na busolo naza na mopanzi na nga mama Charlotte avant mama aloba mama Charlotte natiti o amesana deja kolobela bayimboka mama Charlotte topesi yo mbote mpe toyambi yo malamu mbote mama ange bone nzoto eza kitoko lokola kongo ekokende kitoko nzoto mpe eza malamu mama Charlotte toza na esengo te toza na pasi mpe kanda olesala biso maomi ezosala biso kanda toza na pouvoir moko tozosenga oyo ya biso balobaki ete le peuple d'abord biso nde population yango soki tolobi boye fo balanda biso me kotala kaka tata mokambi kolo aza kaka ye moko nde akolanda population me bato oyo akosala na bango mosala lokola bandeko général Kasongo ngai nakotia yo charge wana pamba toza incapable ya kogérer marche donc otiki minduke beta bato bakufi nayebi te pamba yo yambaki sango wana boni ntango omoni marche ezalaki pacifique me minduke ebetami mpenza lokola na este me na kati ya ville bo ngai nasepelaki te pourquoi parce que tolobaki ezali marche moko pacifique pouvoir ezali ya peuple tobandaki mpe kokende na palais du peuple kotika memo palais ya FCCT palais ya Kasongo na police na ye te pour parler ya kankonde te parler na biso ba peuple mais na kamo tozo kende na nzela tolataki ba uniforme na biso be tozo kende tozo yemba ba nzembo tozo kende tokomika na triomphal tozaki na ba mama Chantal o azwi masasi tozaki na sur place masasi na ba gaz ebandi makasi sikoyo bazo tire penza likona nzoto ya bato nzoto lobi te tozo kakasi mwa nsima tokati ngambo tokomi na ngambo masasi eleki makasi bato bakomi kokweya mama Chantal azwi lisasi ya liboso na likolo awa eleki ye na kati na likolo na ye awa ya mibale eyi kozwa ye na kingo ngai nabatami kuna namoni aya azosenye makasi alobi mama Charlotte tala nazwi lisasi ngai mpe nasepede na telemi na sikoyo masasi nabengi moto ya moto moko akoki kosuporte te meloko esalaki ngai mpasi biso tozolingana tosauve ame ya motu
oyo akoyaki bazo ya pe na mazo beta biso ba gaz en tout cas to banga kite to to bima to biso ba combattant to zo luka cause moko pona ko defendre mboka na biso na telemi na biso soda wana en tout cas na za désolé pourquoi parce que to zo bunda mingi pe pona bino to bino moko mi ko tirer ma face du colonne biso et za passoa soda abiti pe gaz eriazo kine na moto malike mwa moni muto o senye makasi abiti pe gaz kakawana bache na moto ali boso bakeyi er ba leki barrière wana ya passe les souvenirs muto azana massage azoke bazo pe na maya moto pona ko bakisela yi et ça ce sont les gens sans cœur baza ba to model ni ba leki bakeyi biso pe tukana moto asima to landa poto ke ne police ça c'est ala ke ba photo ezali na ibike bo moni tambo na ba internet ezali ye bakeyi to leka balingi te nde kanda wana ngapena simbi soda musunga bito kufaka muswa yesusu karine wana karine en tout cas popula peuple congolais na droit de l'homme télévision likambo karine karine abomela biso rossi karine moko wana soki karine azali soda ya fcc ya kabila azana droit a ko se rendre compte ngai lokola peuple congolais lokola mwana mboka na kosenga famille ya rossi bafungula lisusu dossier ya karine. Pourquoi? Parce que dans la marche, il y a une marche à trois lois. Et tu commences dans la marche, en tout cas, bien, c'est ça qui est que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu la présence de Karine est créée comme problème. Et il y a commis, il y a un peu de temps, il y a des bagages et des bandits sur la massacre. Et ça, il y a un peu de temps. Il y a Karine. Karine, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Mais au soda komi neti soda moko ya FCC et loko pena soyi se mboko eza ya FCC te mboko eza ya biso ba congolais soki Karine aza infiltré ba chaina kacha nini ya police pona ko faire souffrir population en tout cas toza désolé et loko tozo senga na ministre ya intérieur loko tozo senga na ministre ya intérieur eza boye il faut ba mekano ko tia ba mai na vinyo na bango place aza wana aza la pe mutu. Pourquoi? Parce que ceux qui avaient des poto, ils ont mis combat au biseau de Salakite, ils ont trouvé un brillant biseau. Parce que ceux qui ont droit à biseau. Et là, ils ont passé les années, ils ont été ministres intérieurs, ils ont porté parole. Attention, ils ont intimidé la FCC. Le biseau qui a été mis en place dans la réunion, ils ont dit qu'ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ngubila tana na dossier ninga bomaki batu na yumbi. Aya wako bakisa lisusu ba yebake, ba victime nyonso bazwi problem. Ezali na responsabilite ya Ngubila, Kankonde, na Kasungu. Fo ba dedomaje. Yana mwana mubali moko eza kuna, soki toke imama na kulakisa yo. Achikali na misapi misatu, azaka na batima oyu. Nazape na image na ye au. Achikali ka na misapi misatu, eske basala abongo, basala kabongo te. O eza mboka nguto, zali ba kongole, ifo to jwir na kacha mabele na biso. Ezali mabele ba koko na biso. Eza teke soki oyaki, oyeko infiltre na kacha mboka, oba ndo ba soki te tolingi biloko wana te. En tout cas, Ngubila, Kankonde, na Kasongo, ba yebake, ba koso ba responsabilite na bango ko dedomaje ba fami nyonso wana. Na ye Karine, loko la Monique ba tiki dosya Rossi, ye loko wa zaka mtu wa FCC, soko wa zalaka, soki capitaine, soki major ya FCC, soki colonel, en tout cas, aye bakito wa sima na ye. Lokola ya yaka kana bisika, ayaka kosumba. Ye na kacha police, aza lokola Janine Mabunda na kacha Assemblée Nationale. En tout cas, tolobi, ezali pasi. Baye baki bazana sima. Po mwana mobali wana, ananu jeune. Aza moins de 40 ans. Akoza na ba 32 ans. Aza na mwasi, aza père de famille. Siko lelo misapie chikali 3. Comment il a revivre? Maman Chantal est waza, ah waza qui sait na kingo. Soki aza la mbola mwanzambe ganga kati. Soki aza la nzambe nanu acheni ntilingeke suka wapi. Po place waza qui sait si jamais koko bika. Ezaka kama wanzambe, me to bana ko kenanda kwa Kankonde te. To bana ko kende pa ya nini te. Yako leka na television te pona ko yibisa biso ke, bo ke lete pourquoi constituer zo loba, to zana méthode ya information. C'est pas que autorise, to informa ki bango déjà. Il fallait batika. Fale batika marche na biso bango bato FCC ukabwela ke bato ba masasi biso ndeto kenda ki marche wana ba pese biso ta 100 francs te c'est que tozana souci ya mboka ba ukabela bato masasi na ba 16 000 francs ni machete
naba 16,000 francs pour baya ko boma bantu en tout cas FCC to yebisa binote to lembi bino boyo kalaminte bo chika lokola ba mobutu yo pe shadari na oke bisayo olobi ke boksinya ki bakor bakor ni boksinya ki bato bakor vana na salo ba bibo sava ozu pouvoir batelangai et si ezo concerné bisote ezo makambo des individus ezo ni kambo population de bisote olobi non kutunga ipo na ngako kabila ke novana na CPI e bango nyoso ba tamo mabavana na nini tamo mabazo ngapo za pe étranger ye ba ke na CPI po za pe na dossier ba to a pesa ko mbuka na itna zunya cho mo vino na monoko na ngina lo bande ko li kambo ande ko jilwe kan ko de ba to ba ko menga ibe ba za de supo na yi ba le li mingi na kombo ne bona ibite est ce ka ibite ke e bongo ya fandi wana iza le peuple d'abord to iza FCC kinga kati d'abord te ngana monike po na nga Kalamite tozo rédiger pétition pour naye. Azo mérité place wana tata muki. Pourquoi? Parce que nazaki scandalisé ya komona babimi na réunion ya zu papier bani kotanga. Kasongwa telemi, koko ilukamba telemi na ngubila telemi. Azo tang pourquoi il peut faire ça? Ako se comporter bon côté. Et réunion c'est que azo mutu moko azo kende musika te tozaka na bino na opposition. Babo mele biso bat na permanence babo maka batu mi kolonios. Yo se moni nani ministère ya nini ya il y a intérieur ou azaki na nini na shadar akena nda kwa mutia mimima kolone kwata ti e pa nani pa ya nani ya kasamba Jean-Marie Kasamba o ba ko foot ba to FCC ba ngomo ba sa ba dilatoire ba to ba manœuvre ba ko sala pelu kwa ba muntu ba sala ki yango ngai moko na oke ne marche na kutana ki na biscade ba meminga na moto na ponga bi ba oke ne koti sanga na kati ya yani ni bazo ke ba minga na ponga bina sengi mtu wa mtoto ke woi sale loko te bazo ke kutu sanga na kata shizi na mawe EFFF ba tele meko wana ba mindu kebede loko la ba tumoko ba takina mtu kwa bagangi ba fardese mtu ba yako sovenga ba lebi aza mua na mwasi omoni ke azali bilambala china makamyo so azo represente IDPS ba zana ba ileleza mkulo wa masha oke okay, mashoko mema ye kuna ndenge nini ba ngo moko mtu ba panza kenda kwa ngo ya batu na bango po ezali ba bango ba ko vanda boye ba sali mutu ba ngo moko ba panzenda kuna bango ministre intérieur a telemi pona ko yebisa pona ebite zaki ko banga toni pona ko yebisa ndeko nani o a journaliste ke ya kozongi sabilo ko Jean-Marie Kasamba kozongi sabilo ko pona bino bomona ki yango boni si yango na lo biboyi pona ngana o senga démission na ye a démissionna linga te to ridiculiser parce que azali dinte ya kozala bisika wana Azali dinte akosala bisika na to osenga a démissionné azonga na poto akene kosala misala banda kosala aibi eloko ata mokote ezo engagé kakanga pe ezali pe bon ezo engagé ngate eza bongo pourquoi parce que abibi misa za incompétent na biloko ya salaki batona banda ko tirer masasi na nzoto wana bazande banta bato basosu baza ba responsable ninga la libo foyer na union se kufi pour akovanda kosala te Azana bana, azana ndako, azana baleka, azoto bango en charge. Zale lo nenga lali. Nengo zale responsable. Nengo zale po abima kanatongo akeyi, aluke li foye na ye, ayape si bali. Siko alali bo, nengo zale responsable. Kankonde, Ngubila, Toka songo. Ndenge basale ki ba reunion na bango, antuka tozo ebisa bango, tozo ke na bango na justice, toko akize bango. Pourquoi? Parce que to bandako ke na ndako na bisomoko, zale pale na bisomoko, se pale di peuple. Ils allaient parler à Kankonde, ya Ngubila. Ils ont répété le quoi dans Nambala. En tout cas, ceux qui ont salé en route, ils ont lu des missions, ya Nani, ya l'autre, c'est qui, ya Kankonde. En tout cas, décevoir Bissot, franchement. À décevoir Bissot. On se comportait bon côté. Au PC, il va tirer ma balle réelle, il va battre. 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 Babilo ko ba osa le biso jana zaka la mukina tongo jana wa azamu wa site po azana bana te po abota pe soka dalake mama bana ko se comporter bon te azamu wa simoko zana ba problème presque na ba tyo se bisika zo sala ba la mukika na tongo biso to za ba coffre na bango to ba ngulu na bango te ba to FCC wana biso to zali wana to za ba congolais to ba ngulu na bango te to za ba nyama to ba ntaba na bango te to RDC ezali a FCC te ba ne ba ko kute biso ne ba ko zungila na Rwanda to banga bango ta na iloko moko te ne ba zami Muna mbuka na ningi susu na yebisa ususu do puna kwa yebisa na bandeko sango oyo to yambaki lobi na 12 rete ministre ya justice o abila kayeme ya sunga kayeme lobi adimisyone puna binu buwembaki ya mboni bon ngana yebisa kabila na lobi ke mikolo nyo suki na sali emisyon na yebisa kona lobi fati azali volkan biku ruja lobaki ya mboni ezate na vi soko zoloba mingi seke olongi likambo mkeka oleki olongi te ezabongo te
muto abata mi aliki na maia lo baki yemei eza makambo lukute siko pani yemei lo baki te batungi sayi po yeba ke bato FCC baza batu moko ba mesana na ba mafia baza batu moko bazo vivre na kacha lukute ce sont les gens sans cœur place batu baninga ba melaka mai bango ba melaka makila ya batu siko makila wana bazo vanda ekomo chinda bango basala ka ba makambo po soki muto amelaka mai ko nanga bolima muninga na ye nde ko nanga fomo na ninga na nyoko maki bazo beta ba gaz me zo lobelanga lokote umuni gaz wana zo songa to kana muto moto eliboswa kimi ya mibala kimi ya misa dungana kana kache me amuni ke muto sana masasi me ba continue ko beta baga pona ba onka ka balinga ka ba boma batu nyonso esale makate esale makabongo te Mokalelo na moni ozaki na kanda toza na mwa tension bobi pasi ya nzela ezalaka totikali ndeko bio tokui na 5 minutes hein ok mpona koyebisaka ya bato mwa kanda na pasi ezalaka soko bimi na nzela moni biloko toriskaka na nzela ntango nalobaka ezalaka nalobaka na kanda pamba te kongo ezalaka tokochange mboka te mpo tokoma ba rwandaise tokochange mboka te mpo tokoma ba française tozalaka ba congolais mais so totelemeli likambo ya kongo na biso te moto otelemeli yango zete mwana mboka na mwa bokuse mpona kobeta biso masolo ya lisanga na tomoni osangisi ba mama pe bele mwa plateforme na yo osali ong na yo nayebi te so eza nini mpona kopresente ango na bandeko bakolanda yo ong nango ezali afla fima ezali ong oyo ezali ya bafemme oyo bazali balider bazolinga kosunga bajeune fille oyo basi babungisi espoir oyo bamoni ke espoir eza lisusu te babokisa ye asalaka eloko te azalaka alamuki na tonga kokende na bandako ya bato kobeta masolo biso tolobi non ifaut toankadre bango na baoyo ayeta bayebi kokoma nkombo na bango te tolinga toankadre bango bayeba mosala kolakisa bango ata kosala baji kosala basavon koteka bagalette kosala bamisala ebele ya maboko yango tozosenga na bandeko na biso oyo bakoyoka mbela oyo ozata na mashine ya coudre mashine ya galette mwa fritese oko regione biso na nimero na biso ata okangeli biso koli biso koto tokobimisango biso moko tokodedwani yango mpo tomeka kosunga bandeko na biso wana oyo bamoni ke espoir ya vie eza lisusu te bamoni ke baza eloko ya koloba te mpo balanse mpe defi baloba te toza mpe basi tokoki mpe koloba tokoki mpe koganga na kati ya bato bayoka biso yango toyoki kotya mbela ya ong wana tolanse ezali mpona koede bafimere na bafille analphabete oyo batangi te bayebi ata kokoma nkombo na ye te oyo lobi akoyeba ke lelo ata aza na mobali mobali wana akokufa lelo babie nanga koza na lopango nakokota na kati ya na processeur ya bien wana ndenge nini yango tolansaki ong wana tofungoli baporte na biso baadhesio ezoleka mpe baformation soki oza na posa na biso okobenga biso na plus 243 81 48 84 603 plus 243 81 48 84 603 wana eza numero na biso ya telefone mwana mboka tokomi kokende na mwa suka na moni bapesi biso mwa minite misato oyo kobakisa nini na moko ya lelo te nakobakisa mama chantal mpe azoloba deja soki akoloba likambo moko mpe oyo akoyebisa bandeko na ye na afrique bacombatant akoyebisa bango mpe ata likambo moko badiaspora azali likambo soki akoloba mpo nzambe asungi azoloba deja bana mboka kaka ndenge bino moko bozolanda nano nazwi mpenza makasi ya koloba te kasi nazopesa nzambe merci mpo asali ete kelelo ngai wa bino bomonanga na bilili bien ke bomonaki oyo ezalaki kotambola na bafacebook me ngai eyo lelo en personne nazoloba na bino me soki totambolaki ezalaki mpona kosepelisa moto te soki totambolaki ezalaki mpona korevandike badroit tozalaki koreklame une cause juste tozalaki kobundela mboka oyo ya biso mboka eza ya bato mosusu te biso moko nde bana mboka 100% congolais mboka eza ya biso donc soki biso totelemi te bato mosusu bakotelema na misinga na biso te soki biso tobundi te bato mosusu bakoya kobundela biso te mais nazolance un défi grave na baemeteur nyonso ya acte oyo baoyo nyonso bayebi ke bazali nsima ya baakte oyo baoyo bapesaki ba mot d'ordre ya biso tozala victime ya makambo oyo toza na yango en tant qu'une responsable mère des enfants famille monene nakokaki kokufa kotika libota na ngai nani alingaki azwa bango en charge ngai moko lokola nzambe asungi ngai nayebi ke leta azali leta nde akokata likambo oyo
il faut tout samba na bela ni pensa na zo belela batunyo sa droit de l'homme o bazo mona nga bazo landanga na minito ngai mwaso na zalaki koleka na réseaux sociaux na pota na kingo na kufite na zana bon moi na zana posta na bino pona lingi to samba na ba oyo ba mimoni ke baza au-dessus de la loi oyo bakoki ko respecter mibeko ya mboka te oyo bazo mona ba peuple congolais lokola matiti ya kolekela likolo nde onyo so na zaki na ngoya koloba nzamba pe sanga makasi je sais que to solola na bino malamu. Voilà, maman a fait ici à lancer des finales. Le roi est en état de droit, tu vois qu'il m'a dit que je n'ai pas de congé à la réalité. Congo Kala, il a dit que tout le monde est en congé, il a dit que tout le monde est en congé, il a dit que le roi a fait un volcan, il a dit que le congé est en congé, il a dit que tout le monde est en congé. Mais il a dit que tout le monde est en congé, il a dit que tout le monde est en congé, il a dit que tout le monde est en congé. Le roi a dit que Karine, ils ont les lots de batanga comme nous. On a équipé sous ma camion mingité pour ne pas que bokanga yo. Le roi la Congo est monté te bokanga yo. On a les colas mibé côté Karine bokanga yo. Comme nous a ça succès te bokanga yo Karine. Na on a bata droit de l'homme, société civile. Bobunde la rapport la population. Bobunde la rapport la cause amboka. Karine a reconnu ça la maladie. Moro pour na rochaba tu mal à l'aise. C'était na Congo. Karine a zélé côté. Karine a zé moto à fois après ça qui mire la carte ya ba imboka soba tu vas aller place on a il a zala pour nous sécuriser batona biloko na bango. Mais Karine a zala insécurité pour nous ça la quoi assassiner batona biloko na bango. C'est quoi ceux qui combattent Karine zo tambula Karine. Karine a zana ni quand on a zo regretté quand on a battu un mouvement citoyen il y a moi déjà état de droit on va zong sa dossier à Karine. Tu quoi accompagner bino presse aux arts. Tu vas accompagner Bino Karine, faut dossier les onga. Pour ceux qui montent, là bougez mon kebou Karine. Tout ça là, tout là là, Karine. Karine, Congo est un village à tata na Bino. Tu vois, Azaye qui chef, y a Kuti, mais Mboka na Bino. Congo est un batunyon soi. Ceux qui princesse, y a Mboka na Bino, y a village na Bino. On a une famille na Bino, mais Congo est héritage à mon touté. Congo est bisounyon soi. Donc, na pesi matondo mingi na biumbwa za kisi makamera, pesi matondo mingi na bazalisi ya chaîne Papi Kelina Rifin Kisombe, na pesi matondo mingi na Mama Charlotte Oyo, a pesi biso message ya kitoko, elongo na combattante ya makasi ya solo kola batelier, a mama pa pesi biso kombote, hein? Mama Chantal Chimba, za combattante ya makasi muta bunda rapuna mboka, ebi koza mboka, ebi tina mboka, a telemi, a bundi. Ben kola longi siyeka kalogo la, victoire deja zana ngambo wa peple, tozaka deja ba longi. Donc na pesi susu matondo mingi, na papa general Mayele, papa general Mayele na pesi yo matondo mingi, na mama Charlotte Ndenga, tokutani mbalasima, petite sœur na ngamoro Jeannette, hein? Aza quelque part, à Boina le place à Zamé, la piste au Kamatoun de Ming, Jeannette Kachila, Tokutani Mbalasima. Thank you.
Sindika Bosolo, Nabosolo to Mesana Koloba, Mwanamboka Anskashila, Asabongo Mungamba, Binopona Kobinu, Maye Makolikana, Mboka, Kongo, Nabosolo, Tozawa, Nakosala, Mosala, Penzana Bosolo, Elongona, Bino Tokosala, Penzama, Kambukitoko Pambate, Bisonde, Baye, Bino, Bino Pe, Biso, Tosito Mesana, Kibonde, Konabiso, Motako Katazate, Mwanamboka Anskashila, Mesana Bongo, Kopesa Bino, Basango, Nandenge Abosolo, Basango, Obolingaka, Penangonga, Obosibo Mesana, na mwana mboka Ange Kashila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp ezawana pona kobenga na zawana pona bino bino pe bozawana pona biso.